So akoti, atondisi stade med oyo, église esika nakambaka, nakomisi yango cité Béthel. To ozwi église. Napesi ye. So atondisi. Ekoma nango ata cellule na ye. Mbi oyoki. Ayoka. Comment un serviteur de Dieu peut rester liboso ya télé pour dire que soki asali plein na stade, ngai natiki koteya? Nazwi église na ngai, napesi ye. Est-ce que pasteur Moïse Mbiye ayaki kobeta stade mpo asala plein, to ayaki kobeta stade mpo abongolisa nde bato mitema à travers banzembo na ye? Affaire ya lokuta. Gauthier Sey ayebisaki biso ke Fally atongi carrière na ye na mensonge, bato tu baboyaki yango. Ye moko Fally avanda, ayebisi biso peut-être il peut être le seul na génération na ye alobaka vérité, akosaka te. Fally oyo akosi biso, abeti Accor Arena oyo ezalaki ancien Bercy, ekoma 20 000 places. Aye akosi biso ke nabeti yango 20 000 places, nasali sold out. Or na logique des choses, Fally asala même, atanga même pas 13 000. Bosali baréunion, oh non, pasteur Mike Ramba moto atiaki date tour ya liboso, ye nde faka abeta yango liboso. Ndenge nini pasteur Moïse Mbi awelisi? Est ce que l'évangélisation eza likambo ya kowelisa to eza likambo ya kogagner baâmes? Totikala oyo balobaka focus na bonzambe, tomélanger bonzambe na makambo ya mokili te. Ozela Mike Kalambai na Stade des Martyrs asala mieux plus que pasteur Moïse Mbiye, tobetele maboko azwi, parce que Fally faut ya kosala plus que Moïse Mbiye, plus que Ferre Gola, po Ferre ayaki akotondisaki stade avant, akoti na moi, ayembi ensemble na public na ye. Pasteur Moïse Mbiye aye, atondisi na moi, amati na moi, ayembi ensemble na public na ye. Est ce que Fally kosala yango? Bienvenue dans notre chaîne Couloir des Stars. Merci na ba stars nyonso ya Congo, na confiance bopesaka l'homme saint. Merci na ba abonnés na biso nyonso tout. J'espère que malembe malembe bokomesana, ekoleka nango kitoko. Merci na confiance na ye moko balobi le DG Aimé Bositapen, le DG, le grand DG ya ba DG nyonso tout ya Congo. Nayebisa bino ke na makambo ya ba chaîne ya YouTube, le DG Aimé Bositapen aye na style na ye mosusu, amemi pierre na ye mosusu na kati ya internet. Donc bokozwa makambo ya kitoko eza na chaîne oyo. Vraiment bos'abonner, bopartager, boaimer baanalyse na biso, ekosala bien. Merci na Hervé Bositapen derrière la caméra. Merci na baabonné tout Pilvu ya petit na ye asani vunguvungu ya basani vungule. Merci na balobi ye moko Pilvie na ngai ya kati, soki nabengi oyo ya kati mpo bato ebele batuni nga ndenge nini otika kobwaka ye. Balobi Rodar Madidi fo mutu moko boye na kati ya France. Merci ya yo yango wana. Donc biso tout tozala wana, toaimer, topartager mpe na baémission, ekosala bien. Tobeta lisolo ya pasteur Moïse Mbiye, tosola no pembe sur concert ya pasteur Moïse Mbiye. Affaire pasteur Moïse Mbiye na Mike Kalambai, kobanda lelo toloba ke contrat wana ya kocomparer bango ekatani. Tokoki jamais kocomparer pasteur Moïse Mbiye na Mike Kalambai, eza impossible. Eya lokola ndenge bato bacomparaka Ferre na Fally. Eloko nini osalaka bapasteur bazala ebele contre pasteur Moïse Mbiye? Est ce que pasteur Moïse Mbiye afingaka bato? Me tomona ye na prédication te azofinga bato, me tomona ye na prédication te azoloba mabe. Mais botala avant concert ya pasteur Moïse Mbiye, nini oyo elobamaki na minoko ya bapasteur? Est ce que bapasteur bazalaki content ya beta concert wana? To ya nano elema oyo na nsima tozonga. So akoti, atondisi stade. Med oyo église esika nakambaka, nakomisi yango cité Betel. Donc ozwi église? Napesi ye. So atondisi. Ekoma nango ata cellule na ye. Mi oyoki. Ayoka. Merci na Hervé Bositapene, merci na yo na confiance oyo na élément otyeli biso. Pardon, tosola nanu, comment un serviteur de Dieu peut rester liboso ya télé pour dire que soki asali plein na stade, ngai natiki koteya, nazwi église na ngai, napesi ye? Est ce que pasteur Moïse Mbiye ayaki kobeta stade mpo asala plein, to ayaki kobeta stade mpo abongolisa nde bato mitema à travers banzembo na ye? De pasteur tosalaka plein te na bastade. Eza erreur oyo pasteur Denis Lessie asalela biso, avanda nango. Ngai nasala bastade plein, obongolisa combien de personnes mitema? Oyo okotala mpenake lelo, soki moto abongola motema, c'est grâce na nga. Eza soni. Okoki kosala plein na stade, mais bato babongwani te, na miso ya Nzambe eza zero. Soki lelo bapasteur bakomi kolobela makambo ya plein, c'est que topasola Bible, topasola Bible. Comment bokovanda, bovandi liboke pour dire que pasteur Moïse Mbiye akosala plein te, ekotonda te? Sikoyo meno confusion esalemeli bino. Pasteur Moïse Mbiye asali plein koleka même Fally. Pasteur Moïse Mbiye asali plein koleka baHéritier na baFélix Wazekwa. C'est pour la première fois tomona que stade de Martyrs etondi na pasteur moko. Eza te asangisi baeglise te, ye moko nde. Et puis ayaki koteya te, ayaki koyembela Nkolo. Bato bayaki bakumisa Nkolo, bazongisa gloire na Nkolo. Esali plein à craquer. Bolukela ngai pasteur oyo. Soki bandimi bazolanda, bobima na église ya bino nyonso, bokende na cité Betel po bocomprendre le pasteur na bino aza escroc ya bapasteur nyonso ya Congo. Tout ça parce que bapasteur bakoma baoyo bazalaka na nsima pasteur Mike Kalambai. Est ce que na bino nyonso tu oyo bokɔtaka dossier ya Mike Kalambai na pasteur Moïse Mbiye, boyebaka source na bango, eloko nini esalaki bakabwana? Est ce que boyebaka source? Bosali baréunion, oh non, pasteur Mike Kalambai moto atiaki date tour ya liboso, ye nde faka beta yango liboso. Ndenge nini pasteur Moïse Mbiye awelisi? Est ce que l'évangélisation eza likambo ya kowelisa, to eza likambo ya kogagner baâme? Est ce que pasteur Moïse Mbiye atiaki stade mpo atondisa, to mpo awelisa, to mpo agagner baâme? Biso tout tomoni yango lelo ke pasteur Moïse Mbiye ayaki kobeta concert wana, c'était juste pour gagner des âmes. Ayambisi bato Nkolo en travers concert. Ayebisi bato, soki nano bongola motema no te, heure yango etombola loboko ya droite mpo ndima Nkolo. Et il y a des gens oyo bandimeli Nkolo à travers concert ya pasteur Moïse Mbiye. Maintenant, où est le mal na esika wana? Wapi erreur ya pasteur Moïse Mbiye? Wapi place bino boko kobotela yango incompréhension? Wapi place bino bokolakisaka bato ke pasteur Moïse Mbiye aza pasteur ya bandoki? Bosambwisa ye déjà gege, boloba déjà, bokai koloba. Silence na ye, maîtrise na ye échange badonnées. S'il vous plaît, totikala oyo balobaka focus na bonzambe, tomélange bonzambe na makambo ya mokili te. Tozozela Mike Kalambay na Stade des Martyrs asala mieux plus que pasteur Moïse Mbiye. Tobetele maboko. Tout ça kozala gloire ekozonga epa Nkolo. Rando oyo alire ezokende nango, ça risque bandimi ya pasteur Moïse Mbiye na ya Mike Kalambay bakutana nzela bitumba ebanda. Eloko tokomozela yango wana, makambo oyo na so nasalaka na JB Mpiana ekoma ntina makambo ya bonzambe. Or entre pasteur Moïse Mbiye na Mike Kalambay, bango nyonso basambelaka Nzambe moko. Soki ezalaki ata bitumba ba musulman na ba chrétien, on peut comprendre, mais et non des chrétiens bango na bango bazobunda. Pasteur Moïse Mbiye abeti concert ye moko, mais toyebi ke Mike Kalambay akobeta concert na Majabu na nsima. Ekozala concert ya ye moko te, ekozala concert mélange avec Majabu. Basala mieux plus que Moïse Mbiye, tondima bino, kasi bosala mieux. Affaire ya bastade oyo, ça crée des problèmes. Aujourd'hui tomoni ndeko na biso Jibrani Fally azongeli de stade. Pourquoi Fally ake kozonga na stade? Botala sikoyo lelo devoir oyo Fally azwi, parce que Fally faut ya kosala plus que Moïse Mbiye, plus que Ferre Gola, po Ferre ayaki akotondisaki stade avant, akoti na moi, ayembi ensemble na public na ye. Pasteur Moïse Mbiye aye, atondisi na moi, amati na moi, ayembi ensemble na public na ye. Est ce que Fally akosala yango? Po toyebi Fally ayaka, asali plein, akoyemba mabe, akoyembisa ne public, tout le monde akotya micro. Est ce que les deux conseils ezaka ya tout le monde, to akoya mpena achange badonnées? Parce que moto azongaka kaka na eloko asalaki erreur. So osali erreur te, ozonga te. C'est la même chose avec Werrason. Premier concert ya Werrason ya Stade de Martyr esala plein te lokola deuxième concert ya Werrason ya Stade de Martyr, parce que premier concert Werrason te ke nakomaki te, yango ayaki kobeta deuxième concert, asali plein à craquer. Donc Fally a comprendre que premier concert na Stade de Martyr, c'était néant, yango azozonga mpo acorrige yango. Affaire ya lokuta. Gauthier Sey ayebisaki biso ke Fally atongi carrière na ye na mensonge, bato tu baboyaki yango. Ye moko Fally avanda ayebisi biso, peut-être il peut être le seul na génération na ye alobaka vérité, akosaka te. Hervé Bostapen illustré na reke parti oyo Fally azoloba, et puis tozonga mpo tocomprendre lokuta na ye euti wapi. Donc seke makambo to abeti azoyaka nango lokuta. Tolanda. Botuna ye question oyo: jour ozolinga ozwa Ferre na Quartier la, totuna Fally, oui ou non? Mwana moke abungi na francophonie, mwana moke abungi na francophonie. Oya komona ye akoya. Mike Mosisi. Tika tosunga ye. Lelelele, lelele. Lisa Crédit Lyonnais. Mwana moke abungi. Jody. Mwana moke abungi na francophonie. Omoni, biso na Quartier te tomesanaka. Ngai siko, contrairement ya baartiste ebele, nakosaka te. Mamo nalo bokovérifie, bokotuna yango ta vie. Nakosala moyen moko, nayebi ke vie ta mosu akolinga mpenza te. Nakokaleli biloko andi bosa émission na Rambo. Voilà, botuna ye question oyo: jour ozolinga ozwa Ferre na Quartier la, totuna Fally, oui ou non? Ayebi so atunanga to anda obeki ebeta na Sénégal na ba oui, bien sûr, il faut aya, ayembaka bien, fa kota orchestre. Ngai nayi motu mona ndolinga bachallenge, parce que moni mpo bayeba oza meilleur, faut bato bayaka na Quartier la ya lokwa petit mirage. Okotuna so Rambo, ah, excusez nga, nabenge Rambo grand pote quadre. Ntango olinga bazwa petit nef, suka na chance, ozwa ye na mouvement mwa batension mo yabi te, aza bon. Bato ebele na Quartier la te bakota mpo nga mpe na valida bapeti lokola ba kérosène, bapeti lokola baacide. Ozomona bato ebele, bana mai ekuta ebele mosusu mpe bakenda bavoyage mosusu, tokenda bapeti lokola bapoka. Bato ebele bakenda oyo na otuna mokolo orchestre, otuna bango te mpo bango bayebi te, mpo nga toanda oloka na vieux nayi chef d'orchestre. Bato mosusu bakenda bavoyage mpo nga nalobi na bino prese. Akoloba non, lelo oyo moto oyo naomoni eve na vraiment, donc osentire te so toki oni okima te prise yaza bon, tozwa ye, ye boye, ye boye, omapi ake mikili, parce que na chef tondaki na na complicité yaki tosolola quartier la te. Tomona bato ebele baya, tomona ba de obando baya, ba grand prêtre Montana, sommet de sommet kuta azoya. Donc aspect ya kosakana te, seko wana uta pa defao. Biso tozala na quartier la te, biso tona obanga moto aya te, biso tona oya kaka, yaka na yo. Mais awa fo oyeba kaka ke biso toyembaka, tosala ba voix na studio ndeni batikela motu te micro, yo moko oyembi piste na yo, deuxième voix, première voix, oyembi ténoriste, oyembi moto oyembi oza te. Biso toyembaka, biso tout tosali première voix, biso tout tosali deuxième voix, biso tout tosali ténor. Après toza na piste moko panzana wana nde esika tobabinake jo aza mbiaka. Bato bayeta quartier la te, bayebisa o baorchestre mosusu bayembaka ndeni lokola boye: deuxième voix ayembi piste mobimba ye moko, première voix, ténoriste, so motu mosusu atie, tobenga kundula, atie na se wana. Après bamisi nzembo, yokoka moto ayeba. Biso soko toyembaka voix se, bato to bakokóma boyembi première voix, bino to bokombi na suka, totiaka voix moko ya kopanzana, motu to akoyemba azalaka na note. Toalaki deya formé, tobangaka bato baya te. Bashela mputu aya suka na chanteur. Donc à l'époque toalaki biso na bashela. Donc pour te dire que ngai, biso tondo banga compétition te, tondo olinga nde bato baya mpo bato bacomprendre que non, bato oyo mpena quartier latin baa na façon mo batravaillaka ya dur. Mona otuna, bokotuna rambo ngai nazala oboya jamais bato baya. Na ndo olinga bato baya mpo nayebaki, nayebaki boulot na nga, nayebaki, nayebi mosala na ngai, naza danger te. Mais orchestre eza ya Rambo, soki alobi moto akoya, ata boboyi, moto akokota kaka. Nga nakosaka te, nalobaka vérité. Mais soki tolandeli parcours na ye, tokomona ke soki aloba 10 parole, akosa biso 9 fois. Fally oyo akosi biso, abeti Accor Arena oyo ezalaki ancien Bercy, ekoma 20 000 places. Aye akosi biso ke nabeti yango 20 000 places, nasali sold out. Or na logique des choses, Fally asala même, atanga même pas 13 000 billets au lieu de 20 millions, de 20 000, atanga même pas 13 000. Parce que sold out ya Fally ezalaka seke Fally alukaka basali ndambo. Bocomprendre te ke Fally bokosa biso chaque jour. Nazobanga na stade de Martyrs ezala pour la première fois bomona bakati rideau na stade, po depuis stade de Martyrs eza stade de Martyrs, babeta yango kaka plein. Na lokuta ya Fally, akoki kolimisa biso mpe akati rideau. Osanti mpena ke faux vert na kati ya stade de Martyrs, bocomprendre te, bomona ngo nde ngala. Fally akoki jamais kobeta concert lokola stade de Martyrs wana sans autotune. Or selon devoir oyo bato bapesi na bastade de Martyrs, Fally fa longola autotune, autotune ezala te, ayemba nde na kiye moko, amata na moi, bato tu bamona ye. Soki asali bongo pendant 2 jours, tobeteli ye maboko, bravo, otiki devoir. Mais soki oyeli biso na masolo ya plein oyo bato bakoti, tika na yo, yo deya na plein, toyebi oza tricheur monene. Ndeko na ngai, tika lokuta, lokuta efutaka te, lokuta ematisaka rien. Moto aloba lokuta yaka na santé, vérité une escalier mpe ekomi, aaki na raison. Tala bane nyonso depuis 2006, Fally abanda kokosa biso, toye kocomprendre ke Fally akosaka biso lelo. Yango na oloba soki Ferre te, mais lelo totikala kodécouvrir te ke Fally aza musicien lokuta na kati ya Congo. Ferre aye kolakisa biso ke Fally ayembaka mabe, avandela autotune. Ferre aye kolakisa biso ke Fally baplein asalaka ezalaka ya butu, ezalaka na moi te, mpo ezalaka nango balumière ya butu. Ferre abeti concert na moi. Donc il y a des choses oyo Ferre azosala, soki toye kozonga to compare yango na ya Fally, comparaison eza te. Eza na bato basali analyse ya concert ya Accor Arena ya Fally. Soki sikoyo naye tolobi tosala baanalyse ya banew arena ya banini, seke tobomi carrière ya Fally. Po niveau ya lokuta tokokutana baconcert wana, seke carrière wana esili, akotikalaka kobeta lisusu te. Comment moto awuti kobeta 40 000 places, mais salle soki ya 11 000 places na Lyon eye kotonda te, ti lelo asala sold out te? C'est que Fally abeta 40 000 places te. Soki tolandeli, omonaki abetani ya biso 10 000 po makasi kote wana. Nazomituna soki toyebi tolandela baconcert nyonso ya Fally, tokozwa problème na vie. Tolandela te, pardon. Je demande na bato baosala baanalyse wana, bato baosala barecherche, pardon, botika, botika. Aza artiste ya Congo, asasali oyo akoki kosala, tobetele bravo. Mais soki toyebi tolandela ye, c'est la vie ou la mort. L'artiste azo risque akata carrière na ye, mpo tokodécouvrir ke lokuta eza makasi. Moto awuti kobeta Stade de Martyr plein, mais ake kobeta salle nani municipal piaka. Est ce que eza na sens? Entre municipal ya Banda na Stade de Martyr, nini okoki kosala plein rapide? Entre municipal na Stade de Martyr, nini oyo akoki kotondisa mbangu? Mais abeta municipal ya Bandal même pas katikati. Devant pasteur Moïse Mbiye atikeli yo, papa, yaka kolongola yango. Pasteur Moïse Mbiye amati na 16 heures, abandi koyemba, moi eza nanu, molili ezokotela ye, azoyemba likolo ya podium sans tricherie. Yaka yemba bongo. Posi tobi totya ye na niveau ya Ferre, eseke liwa na yo emonani. Ferre mpo oyo ozonga stade, seke fo ezala na demande ya public, ke population nde tie Ferre pression, zonga na stade. Po déjà oyo Ferre apesa na stade esi etikala devoir, akozonga suku ayo osani. Tozela bino bobetabeta, ntango bokokoka te, Ferre Gola ye azongisi devoir na ye lisusu. Voilà. To comprendre ke eya na makambo mosusu oyo baartiste ya biso bakoki koswanela nango, mais eza makambo mosusu bakoki koswana te. Je voulais clôturer na eloko oyo esali polémique ya makambo ya Wera. La première des choses, to comprendre que Ferre na Werrason bakoki kozala na polémique te, jamais. Ntango wana esi eleka. Ferre akoki kotya libaya te epai ya vie na ye, eza impossible. Mais attention, na ndenge ya musique, ça peut aller. Et aujourd'hui, na ndenge ya musique, soki botie Wera beta awa, Ferre abeta awa, Ferre akozwa bato ebele ke Wera. Lelo tolobi na kikala te, tolobi na kilelo. Mais na ndenge ya polémique ya kovanda na télé, tobanda kocracher sur Werrason, eza impossible. Ferre asala yango, mpo akoki komilakela mabe. Lokola Ferre akoki komilakela mabe te, jamais kosala eloko bino bosenga asala. Papa Rolls, totika polémique wana. Tout le monde sait que même lelo, badéfis oyo Werrason atika, Ferre azolongolaka yango na pete. Wera abeta double Zénith, eza nango 44 000 places, 4 000 places, mais Ferre aya abeti 13 000, 13 000. Salelaki ya 9 000, ntango bavimbi songo esali ya 13 000 personnes. Donc abeti 26 000 personnes, sans compter bato bazalaki na streaming. Si tobi tocalcule yango na oyo Wera asala, eza soki ata fois 10 ya Wera. Donc Ferre aye kocorriger oyo Wera asala, epe aleki yango lisusu. La eza na ndenge ya musique, mais eza esengo ya Wera beta maboko na koloba ke Ferre Gola asali mieux plus que moi, parce que même Nzambe moko aloba, soki oza na kondima, okosala koleka oyo nga nasali. Sikoyo Ferre, Werrason mpo asepela ke Ferre asali koleka oyo asali, eza lokumu na ye. Koffi lelo aregretaka mpo Fally asalaka te koleka oyo ye asali. Fally azosala nyonso na tricherie, mais Koffi atikala kotriche te. C'est ça la différence. Koffi abetaka concert nde salle normale, bato baye bakoti bavandi normal, atikala kotriche te, akata barideau na basalle, mais Fally akataka barideau. Donc Fally akoki kobeta poitrine teke nasali koleka Mopao. Non, c'est faux. Mopao aza na bafanatike ya génération nyonso, kobanda na bana ya mikie ti na mikolo, mais Fally so otali bafanatike na omonaka mwa bana mwa mikie babimi lelo lelo, babotami lelo lelo. Donc akotelema na Mopao mokonzi te. Mais frère akotia libaya epa Werrason mpo aosala makambo oyo ezolekela Wera. Donc voilà. Merci na bino na bato tout bolandi analyse oyo. Merci na Hervé Bostape derrière la caméra. Merci na les boss DG moko balobi Aimé Bositapen. Merci na babonne tout ya couloir des stars, bo s'abonner, bo partager et kosala biso bien, tokutani mbala ya sima. Allez, ciao. Tele.